IDPS viva. Nalingi n'aborder problème mususu. Oyo toujours banguna. Po munguna ko yebisa bino te kazo bundisa IDPS na tata mokonzi te. Akoya amisali faux combattant. À l'époque, Nailobaki Awake, il faut pas identifier ma parlementaire debout. J'ai été mal compris à cette époque, mais les vrais parlementaires debout, Bangonyo Somikoloyo, Baza pour s'identifier Kaka. Pour ma mouton noir, Bakotake Belé. IDPS viva. Un vrai parlementaire debout Nyoso. Nazola la pongité. Non, CG. Il faut qu'à identifier Bakuyakuya, Bassan Jourwana. IDPS viva. Mais au départ, Nazala qui mal compris, tant on a annoncé Kiango, mais tant on a eu Benga Bango dans le lobby, mais yo aux vrais combattants. Et là, on est comme ça, le passé, ceux qui ont dit que Baza pour identifier les combattants. Yango Moni Bakuyakuya Nyonso, Bobé de la parlementaire de Bouma Bogomata. Baebisinga ke CG Bassan journée bazo bouya IDPS viva Nayoki bakoti discours mosusu o tozomona ba activité ya redynamisation ya parti te IDPS viva muto akobundisa yo akozwa makambo ya libanda te akoya kaka na kati oyo kanisa ke azana posa ya makambo ekende malamu. Mais c'est de la mauvaise foi et de la méchanceté. Nous sommes au mois de juin. Quand on a clôturé tournée na biso ya redynamisation na Grand Bandundu, plus précisément na Kwilu na Bandundu ville. Boyebi bino nyonso ke tata mokonzi ya ekolo azwaki ba mesure salvatrice na gouvernement Yamboka pona obate la biso contre bokono ya Covid. Eza boyete bapekisaki batu période wana basangane belé boyete. Ngai nazalaki en pleine tournée. Nazui message ya bakonzi balobi botele bisamakambu bozali kosala wana pona épargner population na makambu ya Covid. Ngana lingaki kotele melango koloba ngai naza secrétaire général ya IDPS makambu wana etali bisote. Est-ce que nalinga koloba bongo? Il faut prêcher par l'exemple. IDPS viva. Bomi bete la maboko makasi bino batamayeli. Malgré makamboana, à part secrétaire général ya IDPS, oyo akendeki na ba membre ya IDPS na Congo central pe na Grand Bandundu. Ba image ezali. Est-ce que débat ezali na makamboana? Mais batwana ndenge balingaka kobundisa parti. Bako kende pas ba combattant. Bozo mona teke parti eza kolala. Oh. Sikoyo bino bolingi toboya ba instruction ya mokonzi ya mboka. Soki to saleli yango te kaka batu moko wana. Bako changer lisusu ono baso respecter mokonzi ya mboka te. IDPS viva. Totelemisaki makambo wana. Mais malgré baloba kabiloko wana batuna kateke dépense ya musala wana e bando kute mbongo boni batuna kateke est-ce que yo kozala na mwana na yo obalisi ete mais ozo tuna eke yo botaka te est-ce que oza mayele mais bato baza koloba biloko wana tuna bango kake combien bopesaki comme contribution et pas secrétaire général pour qu'il y ait des campagnes de redynamisation en partie. Bapesa ke lokote mais
musala na bango ezani na réseaux sociaux abandaka ndenge nini naza Tshisekediste ngai naza Tshisekediste te tala Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus mazalaki na vision ya Jésus te eza boye te mutu aya ko impressionner bino te ke biso to banda tozalaki na basongolo pakala te bino bato bakomisi de presse na pouvoir est-ce que vous allez na matrice parlementaire vous signez lettre à 52 pages mais si vous basez ça biso logo vous lui mettez la maboko makasi ndenge tozali boye na bande kolinga kolobela makambo wana te me naza kolobango ndenge tobando kende wana par voyage net na grand bandu wana bao bazalaki bayebi bao tobando kende na bango bayebi ba journaliste o bazali aw bazalaki na mutuka na bango moko bato a Ligue des Jeunes président Ligue des Jeunes nengazana azalaki na mutuka na ye moko Ligue des Femmes Maman Nathalie bozalaki na mutuka na bino moko te bazalaki na mutuka na bango moko ba secrétaire nationaux bavandi awo bazalaki na mutuka na bango moko ngai moko naza koloba ke location ya mutuka moko par jour ça me coûtait au moins $300 par jour fois 5 jours c'était $1500 fois 8 véhicules nalobi salaire ya ministre ezalaka combien salaire puisque bavepem salaire na bango yebani ministre d'état salaire yebani ministre simple salaire yebani vice-ministre salaire yebani IDPS viva bobete la tata mokonzi maboko makasi pobo mona ke tozana motema monene ya bolingo zwa kaka ba ministre nyonso wana toza komatisa salaire na bango nyonso batushaka mbongo par mois $10,000 $10,000 mais batushaka wana te 10% à $10,000 c'est $1,000 ce qui tozui bango 10 to multiplier par 1000 et repère ça $10,000 et ça bon côté mais rien que location ya mituka il y a déjà 12,000 mais c'est vérifiable biloko na solo bana Kabunda zoyi bambong mes frères Kabunda anaza premier vice-président de l'Assemblée nationale de aza président ya parti au pouvoir rien que pour ça on peut réfléchir te okomona ba réseaux bino nde batu bozongi si bamiyibi oyo nyonso bapiyaki mboka po babanda kovimba mapeka seza kaka bino na ba discours moko parti eza kokufa par biso tobomi parti ndenge bolobi bola kisaba oyo baza ya kotelema je lance le défi à tout ce monde là baligné ba secrétaire généraux na bango basala onga pe na salaki nandima bango on se moque de qui? Nous sommes les seuls partis au monde. Azana pouvoir de l'État na maboko. Azako lobanin. Makamba pouvoir en État lingate. Nous allons discuter sur les statuts et les règlements intérieurs. Dit, na 2023 bakotuna tatamo konzi a statut na binana règlement intérieur. On est où? IDPS viva. IDPS viva. Na lobite ke biso toza basan. Mais nous faisons des sacrifices énormes. Bozako landa, nazako yeb sabino ke bomoni babilo kwa ba redynamisation wana. Et bando kutenga pas moins de $50,000 ka babilo kwa bando mona wana. Mbongo ngwe bando utawapi. Ezaka ka ovandi mutu CG na ozo ko salo vraiment zoyanga contribution okende. Puisque na yebi ke soki na ke na caisse ya parti. Écoutez qu'à la vie de l'autre écoutez qu'à la vie de mes chers frères. On y peut comme il pousser na l'initiative na bas secret il y a pauvreté na biso devant ma caméra.
nyonso wana kaka motema mabe na en ono parti eza ya kolala o balobi parti ezotambola bien te. Mes frères et sœurs, soki totelemisaki makambo ya baredynamisation eza par rapport ya contexte bokono wana nde bengaki balobi kotambola lisusu te. Imaginez-vous ngai baza kopekisa naza kotambola boyebi rapport bakosalela tata mokonzi ya kolo ya ekolo na parti na biso mais tozokende wapi? Et puis nga nalobi boye natelemisaki baaktivité ya redynamisation wana ezalaki par rapport ya dossier ya Covid. Tokani puisque nga nabangaka te joueur oyo azalaka en forme abangaka compétition te. Namonaka eloko te puisque baapproche na nga ntango bayaka nayebisaka bango te eloko eza te tokende tosalaka yango makambo ya kodrene bato ebele même en dehors ya Kinshasa. Discours ezalaki na bareseaux sociaux kabuya aza kaka na permanence, kabuya aza kaka na permanence. Vous devez savoir que permanence ezalaki yo kolobaka oyebi fait Etienne Tshisekedi même mutu a institut wani ya matinée politique c'est le fait Etienne Tshisekedi a institut waka yango pona nini ezalaki pona ba combattant bazala na même élément de langage na hiérarchie ya parti. Ngai pe nazalaki combattant kokosa batu te ke oyebi makambo ye de pe soki oza koyeba provenance ya matinée politique te. Matinée politique eza eloko ya kabunde na kabuya te. Toyokani malamu eza idée ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Toyokani malamu mutu aya kokosa bino te na babiloko ezanga mutu na makolo. Toyokani bobete la président na biso ya parti Jean-Marc Kabund maboko makasi. Point oyo na présenter bino ba esquisse avant na loba yango. Nazwaki baku défi lebele. Secrétaire général ko se rabaisser pour na répondre machallah. Mais je suis un homme politique. Quand quelqu'un cherche à toucher à ma personne, naza ko répondre ye. Tokani na lobi boye. Nazalaki un peu surpris ya kolanda une vidéo amateur basalaki yango epande konangai Lord Marshall nalobi boye botelelisa nani ndeko na biso wana asali soni po na biso bakasayen biso bakasayen tozwaka basi na biso en charge ndeko wana UDPS viva les malheurs toyokana les malheurs pona yoka lui m'a traité de tous les noms mais nga nazo benga ye ndeko na ngai ndeko na ngai mashallah ayeba bien que biso bakasayen tozwaka basi na biso en charge mais oyo ye asali aucun Kassayen responsable ne peut être d'accord avec lui. Nalobi Boy. C'est un monsieur que je connais très bien. Comment expliquer mutu normal ayoki sibiso soni ya kokima mwasi na bana na Afrique du Sud akende kobomba na place obino boyebi wana. Namoni nalobi boye na présenter bino ba esquisse puisque ngai soki otire sur ngai na kobikisa yo te. Et puis il savait très bien que nake koluta makambo koto
Comment expliquer que yo tata mobimba d'abord communauté na biso oyokisi yango soni okimi mwasi na bana oke kobomba na place obomba na wana mais oza kotia monoko et puis Yami Balé. Mon frère Claude Machala doit retenir une chose. J'ai négocié avec les proches de Joseph Kabila pendant une année na Katia Kosak. Je n'ai jamais vu Claude Machala. Ndekonanga ayebela kamakambu na réseaux sociaux comme tout le monde, soit na ba journaux. Yokan malam. Qu'il arrête avec l'orgueil. Moi j'ai pris le Seigneur pour azonge la moi sinaye à récupérer la banque. C'est ça la prière. Il faut... Non, écoutez. Yoka. Na lobi boye. Puisque likamwana esala kinga soni. Ata fingi ngai. Ata lobi nyonso alobi wana. Vieux Machala, yeba bien que biso mabolongo ezana se ozonge la mwasi mona ba. Pour des raisons de l'éthique et de morale. Pour des raisons de l'éthique et morale. Ndeko Machala, Claude, quel est votre apport auprès de notre sœur Tchalamwana? Quel est son apport? Boyebi, ba musicien bakufaka, mais ba œuvre na bango etikala. Mwambo makiadi pe à son âme, puisque asa ebisaki biso makambo nyonso. C'est une petite parenthèse. On a fongolaki pe na kangiango avec regret. Il faut bien au de la surtout vous les Kassaïens, vous devez prier pour votre frère. l'UDPS viva. Nalobi boye. Ata bozo senga bis wana eko changer le côté bobonde la pona ndeko na biso Claude Machala. Il a fait la honte de toute une communauté. Oyokani madame. Oyokani. Concernant makambo alobaki ke biso toza ko rendre tata mokonzi ya ekolo musala malamu te. Mes chers frères, Claude Machala doit retenir une chose. Binonde bobengi komboana. Moi j'ai les soucis de mon frère qui a abandonné sa famille. Boyokinga malam. Nalobi soki moninga za na libulu bondela kama bolongo na se. Nalobi bobondela makasi pona ndeko na ngai. Ngakolo ndeko naza kosenga bino bobondela. Vieux Machala est en difficulté. Bobondela pona ye. Tokani. Mais esika oyo etushakinga oyo esekisakinga yango. Alobi ke toza ko rendre mauvais service na chef de l'État. Mais bango babandaki ko rendre un bon service à Joseph Kabila. Qu'est-ce qui s'est passé que biso tozo pouvoir wana to changer majorité bango ba s'attribuer ki wana ekoma na ngambo na biso bango bato mayele. Est-ce que mutu penza oyo mutu eza ko sala ko réfléchir nengwana? J'ai l'impression que Vieux Machala outaki quelque part. Togani. Bon makasi. Mais bino bande konanga kasayo bosaliao. Notre frère est en difficulté. Tokende kosungaye. Peut-être tango abimaki ezalaki ko natiaka na ye yango na moni que non Vieux Machala zawana
basala nzambe o bazana kati awa bakota ba jeune prière azongela mwasi na bana toyokani du progrès sepelisa biso po makambo abie sikoyo ekomi obanda. La CG na bango cercueil na mutu. Oh, bimisaka mbongo toke ndokunda. IDPS viva. Bon. Nakanisi tosololi makambo oyo etalaki biso na kati ya ndaku na oyo vie na nga oyo aza bloqué quelque part. Bon, wana bakombo bino tozopesa. Sikoyo tozokota na makambo oyo ezali kotungisa bino. Makambo wana eza yani ok, nalobi boye. Nalingaki koloba makambo te, mais je me suis rendu compte que ceux qui nalobi yango te bato nyonso oyo basala mabe na mboka oyo bakokanisa ke peuple congolais asi abosani yango. Eloko ya liboso nayokaki mawa. Jamais un homme politique sérieux a koki kokende ko organiser marche na wenze. Un homme politique sérieux ou aza sur na population o baza simanaye a koki kopona kala na lobi makambo elekaki semaine elekaki kuna oyo honorable Martin Fayulu asalaki. Nazalaki un peu surpris ya komona bato bazotela ngoma kelele na minute oyo kende kaka na kianza wana embouteillage eza na
soki na rond-point super embouteillage ezana soki oye na nzela ti okoma na fikini wana embouteillage ezana nde marche yango wana marche ya solo biso tobanda koya kozwa Etienne Tshisekedi epa na ye tokende marche eza boye te ntango nalobaka ke honorable Martin Fayulu asimilaki bien ba stratégie oyo etali opposition ba mususu bakanisaka ke na finga ka ete biso nde batu toyebaki ndenge ayaki na bato bon namonaka bato baza sima na ye baza kotia makelele ntango nga nazoloba ke nayebi ye bien naza na bafoto oyo toza nango biso ya kala naza na yango soki bolingi mpe na publie yango ero biso toza kosolola makambo wana UDPS viva ntango toza kosolola makambo wana bato nyonso bomoni lelo bazotia makelele wana bazalaki te c'est quelqu'un que je connais très bien na ndenge azalaka et puis un homme politique sérieux akosala na coalition asali na plateforme te po lobi akobotole yango bomoni eloko asalaki baolenga nkoyo abotolaki bango dynamique de l'opposition eloko asali ba président oyo ensemble na président Jean-Pierre Mbemba sabotoli bango la muka. Maintenant je me pose des questions batoyo akokaki kosala buzoba na te ezalaki biso na kati ya rassemblement toyokani puisque tango président Tshisekedi akufaki amekaki président na biso Jean-Marc Kabunda atelemela ye na papa kitenge Yesu na moko nazalaki na pointe nazoloba bo toyo ti a perdre nyonso mibale alukaki présidence ya nini ya rassemblement na direction ya conseil des sages ya rassemblement azwa yango te biso tolobaki po politique nini oyo oza nango pozwa biloko azwaka yango te UDPS viva bon lelo tango bango balobi ke basali plateforme na bango. Maintenant la question que je me pose bango balobaka ke baza na peuple balobaki makambo nyonso ya Kabila basilisaki yango sikoyo botala balobi eza plateforme ya Lamuka na ensemble na CLC toyokana nanu sikoyo ensemble ezalaki na kati ya Lamuka eza boye te sikoyo ndeni ne se détacher mbala moko po babandolo bake batikalo sala remise le prise te soki oke kote ya Moïse Katumbi balobi non Moïse Katumbi nde ako engagé ensemble kote oyo député national Fayulu alobi non yende kolo ensemble bazomema biso wapi pour ne pas perdre beaucoup de temps sur cette coalition à contre nature eza retour ya bana et pas maman na bango bazongi et pas Joseph Kabila parce que UDPS viva nalobi bozala vraiment inquiété te na eloko wana bana bazongi pa mama na bango bomoni naza koyebisa bino boye avant bato nyonso wana nga nazoloba makambo oyo natangi na journaux te bato bakendeki kozwa bango bato bazwaki Fayulu po akota kote na biso sinayebisaka bino ke Albert Moleka nde moto ayaka na Fayulu na malete na ye oui ya mibale toyokana nanu pour ce qui est du G7 oyo komaki ensemble bato bakendeki koko epi ntango tonegosiaki makambo wana eza bana nyonso bazotia makelele na bao bazotinda na bamedia bakende koloba baverifie na baarchive na bango nazalaki na mandat signé par Feu Etienne Tshisekedi ngana ndeko Peter Kazadi tokutana na papa Charles Mwando Simba pe a son âme na vie na biso nani oyo auti kokufa Père Lumbu
tokutana na bango mibale bayebisa biso boye eza teke tokoma pe na bao nyonso bazoleka na bamedia wana po bazalaki te avantage oyo naza nango likolo ya bato nyonso wana puisque moi j'ai discuté avec les responsables baye kobenga bango non nous étions avec Augustin nous avons parlé de ça et de ça mais yo bayebisi yo nga na fololaki na bachef eza neti papa oyo toutoloba makambo na ye. Moi j'ai eu la chance ya kovanda na président de la République actuelle na sénateur Kabila tovandi botozo discuter makambo oyo ayebaki te avec les collaborateurs responsables oyo Joseph Kabila mais nazozongela makambo nazoloba awa pona coalition balobi oyo mais c'est une coalition contre nature soki na lobeli yango eza pona nini eza teke tozobanga yango puisque moment oyo bino bozalaki na balabala boza ko revendiquer bango bazali na babiro climatisé bavandi eza boye te est-ce que bango bakoki ko apprendre bino makambo ya balabala tosololi na papa Charles Mwando Simba pe a son âme na vie nanga Pierre Lumbi pe a son âme bomonaki tango batumi balwa na bakufaki na signa communiqué na mémoire na bango na signa ba communiqué tango batwa na bako puisque j'ai une histoire avec ces deux là mais lelo bavandi basali évaluation ya séparation na bango na Joseph Kabila bamoni que non divorce oyo eza bien te il faut kaka tozonge pa mama na biso si bazonge pa Kabila eza eloko asika te toyokani babande kosala yango déjà kala toyebaki mais tobando pousser bango petit à petit po babima na mpoasa eza boye te bomona politique ya makasi ya Fachi Beton bobetela Fachi Beton maboko makasi na makambo oyo etali balobi ke bakobengana IDPS na pouvoir puisque IDPS elingi instaurer nouvelle dictature na mboka nana koyebisa bino boye on ne joue jamais avec les faits biso avantage na eloko wana eza nini nous avons pris l'opinion tant nationale qu'internationale à témoin les institutions légalement établies baza ko menacer yango po ba renverser yango balobaki que le 6 juin baza le 6 novembre le 6 na lobi boye ba promettre biso apocalypse le 6 novembre eza boye te na koyebisa bino boye mutu akobangisa moninga mutu akobangisa moninga aza te toyebi niveau ya réaction na bango puisque biso nde tofabrikaki bango na makambo etali balabala bakosala marche na bango le 6 novembre après marche wana tous les responsables de l'union sacrée nous allons nous réunir pour répondre d'une manière au bango moko bako regretter pourquoi on ne peut pas nous impressionner de cette manière naza koloba boye soki basali manifestation na bango le 6 novembre 48 heures après 24 heures après biso na compte ya union sacrée toko se concerter biso nyonso et puis toko répondre bango na ndenge bango moko bakomona que non toponaki nzela mabe on ne peut pas importuner toute une nation de cette manière tokani biso nde tango tala bato nyonso oyo tango baye biso nde toyambi bango na motema ya mawa mais comment expliquer lelo ekomi orgueil moko boye oh, nous allons organiser des marches
tala nalobi boye nalobi bona nanga malamu tala batuana biso nde to fabrika bango to correspondre bango na ndenge moko o ba ko regretter mais pourquoi ils avaient choisi cette voie tokani et puis eloko mususu nazalaki un peu surpris bango bayaki ko négocier poste ya première vice-présidence ya Seni balobi likambo akajima eza te si balobaki yango ntango naza koloba ngo nalobi teke bayaki na UDPS te bakendeki ko négocier na commission paritaire balobi bopesa biso poste oyo mais nayoki baza kowangana bazowangana eloko nini epuis nakoyebisa bango boye bayebisaka bato na bango vérité ngai nakosaka te puisque j'ai des ambitions dans ce pays naboyi un jour babrandir ngai eloko ke osalaki bo tokani bino bozala prêt po to répondre bango to corriger biloko nyonso wana banda lelo nalobi banda lelo bozala kaka na position d'alerte soki kaka babeti pa biso pe tofini na bouton comme ça tokobanda kose respecte tokani problème eza na niveau nini boyokanga malamu baza nde kobanga élection toyokani baza kobanga élection mpona nini bazalaki préparé te bango bakanisaki ke eza blague. Et pour votre information, basi bayanoli bango même au niveau international, que ce soit les États-Unis, que ce soit l'Union européenne, basi basepeli na bureau ya sika ya Seni pour ne toke na autonomie. Ne yango toza koloba boy. Eloko ebandaki komema bango na distraction. Babandolo bake na UDPS kuna désordre ezali, c'est une occasion pour nous pour to sala nyonso toyebi muto ako sabino te tokani malamu bana bazonge pa mama na bango eka musabino te tokani boki na lobi nini bana bazonge pa mama na bango sikoyo botala kaka photo na bango wana bavandi baza kosebude bango moko botalaka photo wana bango basali communication bango basali marketing oyo bayebi marketing de communication baimage wana eza koreflete oyo eza na mitema na bango epuis botala mpe eloko mosusu biso UDPS oyo ntango tolingi kodiskute na bato bakotindela biso bato sans qualité jamais botalaka décor wana méfiance eza ya makasi. Mais ce qui m'intéresse c'est quoi? Puisque bana bazonge pa mama na bango bando ya bango na butu siko ekomi na moi problème ezali te tokani malamu tokani pona kosukisa naza koyebisa bino boy na bao babanda koyebisa bino ke o social ya population peuple baza na biloko akolia te nauti kozwa information et pas bato baza kokamba mboka na ba fête awa bobongisa mabumu na ba fête awa na lobi na ba fête awa bobongisa puisque bokoza na place ya kotia biloko mosusu tokani mpona mokolo ya lelo tosiki wana Zambe azala na bino merci. Bakanisaki UDPS tolali pongi babande ko salaire moko grave donc lelo monde mobimba va comprendre déjà que biso UDPS tozo bangate tozo yebisa bato oyo balingi balakisa ke baza makasi donc mukolo ya le 6 bango bakozala na sud biso tokozala na nord tokutana kala donc tokotika nzela te donc le 6
biso IDPS tokosala marche ya kosoutenir l'institution eza bango tokombata tokotambola les 6 po tosoutenir l'institution eza bango te donc voilà monde mobimba makambo faci asali bato bazoyoka pasi puisque baza na discours moko te oyo ya kopesa na 2023 yango bazolela donc monde entier po comprendre que biso IDPS soki totelemi monde eninganaka donc lelo Joseph Kabila diyo nyonso ya Martin Fayulu madidi diyo ya batu nyonso na ba CLC basangani contre Félix Sekechilombo donc biso toyebisi bango boy les 6 soki bango babandi na tongo biso kaka na so baye biso na bango tokosala nzoto na nzoto bakoyoka nini donc les 6 biso tout ozana balabala nzela kotikela moninga ezali te tozotambola po toprotéger pouvoir na biso soki baza mibali babima bakoyoka nini soki bamarché gouvernement esika kobima parce que baministre ya ensemble baza na kati d'abord ministre eza kaka yango wana baministre balobi makambo katumbi alobi c'est langage que lui bango bakolungwa te na bakomportement oyo ye puisque azalaki babandaki kofinga Kabila bakongole bocomprendre ke bato wana bazali kofinga Kabila et puis bafingi Faci patin abalani na Kabila abalani boyi lelo Félix Sekechilombo akei alakisi de quoi il est capable à maîtriser Kabila bango babandaki kobima na mariage ya buto banda kobomba ebimi na poissa oh, il y a langage à Bible, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez jamais. Plus jamais. Voilà, Makambu Fatia, le bibi, c'est IDPS, Toyebi. Bitumbo et Tokota, nan pouvoir, nan to bandi angote. Pouvoir na biso ko bandi en 2023. Oh, to salé cette transition. Ils ont pas monté. Besoin regretter. D'abord, bon le baboy. C'est ni. C'est la toute première fois pour comprendre batu bazo sala guerre pour na batu 8 membres ya CENI. Boni ceux qui chef de l'état bazali ba voter ye na mboka mobimba ba ko boy ko contester. Ceux qui bazo contester bureau ya batu si ya si confesseur religieuse. Bazo contester ceux qui fati ba ndong bo banga te contestation wana bazo mona déjà ezali ba pratique eza ba pratique oyo bazalaki na posa bayebaki te ke toko convaincre bango et puis bayebaki te ke toko déribler toko changer mboka na biso donc makambo oyo peuple congolais bopesa confiance na chef de l'état Faci akei na Israël omoni ba succès diplomatique omoni akei ko bwaka gerbe de fleurs na limita ya Jésus-Christ bon Jésus ayebisi ke lokolo yo yeko consoler ngai lokolo oyo esikanga donc azozonga nangu ya liboma amen bakoyoka nini donc musala ezoya donc bozala calme boyoki déjà na lobaki décembre boyoki déjà d'ici décembre masango fufu oh soso ekozala 1500 francs ya nani fufu masango nyonso donc voilà Faci asali musala bakongolais topesa confiance tozobanda biso bakointimider biso te les 6 biso na bango nzoto na nini les 6 biso na bango nzoto na nini donc il n'y a pas match merci bazongisi bango na mbemba bakoti yao lelo kazolongola motema mabete bazozonga kaka epai Kabila po bazongela bama na bango Kabila mais biso IDPS combattant nyonso tozali fidèle na peuple congolais fidèle ya Faci Beton makambo nyonso bazobongisa ekozala néant parce que IDPS maintenant à partir ya poko ya lelo combattant nyonso ya IDPS aza ya kotelema toza ya kotelema parce que nous avons reçu mot d'ordre ya secrétaire général le secrétaire ya parti Augustin Kabouy j'ai ezali lisusu te toko divulguer message tozozela bango bamona qu'est-ce que la démocratie qu'est-ce que marche oyo bango bazolobela baleso nini bakopesa mutu lokola oyo bazobenga monsieur Fayulu ayaki awa epai na biso na IDPS il a pris la politique ici chez nous à l'IDPS et nano akomi akolite abandi lisusu koluka aloba
akoloba eloko moko te aza mwana ya ekole oyo biso bakolo ekole tokorevandike buzoba na bango ntina kinga kati epuis bazoriske ke kinga kati wana ekoma ferme parce que bacombattant tokosala marche te kuna tokende kosege kuna makambo na bango ekosili oyo nakoloba ezali yango wana na opposition après 37 ans opposition IDPS a na baélection a gagné baélection lelo IDPS eza na pouvoir na ndenge wana na ndenge tokotana na pouvoir na baélection tokei mpe na baélection lelo oyo toloba ke na 2023 baélection ekozala touti komona cour constitutionnelle ayambi président ya seni aprete serment na ye esili tokende na maponami mais soki batu oyo baparti na bango baza na histoire politique te na ndenge na bango basangani mpo baya kobotola pouvoir na ndenge ya makasi na ndenge ya bamarche na ndenge osala nyonso non mpo na IDPS eza non événement les 6 wana bazoloba tokosala choc frontal na bango mpo bayeba ke IDPS eza ma grande machine politique tokosala choc frontal na bango tokoyebisa bango ke il faut bazonga na nsima bakanisa nano epai bauta bakanisa nano makambo basala peuple congolais mais mpo na kotumbula wana bazosala ke bakende kosala front tokosala choc frontal na bango peuple akosala choc frontal na bango bakomona puissance ya IDPS nani bayoka yango te bameka mosapi na moto te bameka mosapi na mozindo te bakomona bana oyo ya Tshisekedi bakomona IDPS na nzela daye nayebi te bakolekela wapi e nakosenga na bandeko na ngai ya bandundu ke balanda bato mpo na kolanda te balandaka bango te balanda bango te mpo na nini avant kolanda mutu zonga na mboka kuna na province tala nini basala mpo na yo na province na yo yo mutu aba Congo ndeko na biso zonga na ba Congo na Tshela na Mbanza Ngungu na Matadi na Boma partout na Mwanda tuna bango basala nini banda bazaki na pouvoir lelo oyo baya kosala ke tosala boye po tolongola bato na pouvoir tosala marche po tolevandika tel non cette fois-ci peuple na biso nyonso na kati ya peuple biso nyonso ba peuple tokosala choc frontal na bango mpe tokotala nani na kovimba tokotala nani na kovimba me nayebi ke bakoleka te na Congo biso 2023 kaka bazobanga nde baélection ndeko na ngai eloko mosusu te bamoni ke bapoli déjà me naloba boye ke na ndeko na biso Denis Kadima na ndenge aza wana aza expert na monde entier bayebi ye na expert na ye na ndenge asalisa bapays mosusu na monde entier asalisa mpe Congo totala province na ye te mais totala mutu na ye mayele na ye apesa biso baélection ya kitoko na 2023 biso nyonso tokoloba boye ke le meilleur gagne que le meilleur gagne papa Kadima kota na nsima te muta. Bonsoir papa. Te baza ba gros poisson te papa. L'IDPS to gagna élection en 2018. Tozalaka na FCCT. Tozalaka na ensemble te. Tozalaka na ba parti politique wana nyo surtout tozalaka na bango te nouvelle la bazara te. Siko robenga bango ba gros poisson par rapport à nini. Papa, na yebisi ogeno ba étranger ba sangani ba sali groupe na bango ya ba étranger. Bakei basangani mena ina biso boye bazongi na ndaku na bango koto bazalaki mais l'IDPS n'est pas n'importe quel parti politique. Secrétaire général la biso Augustin Kabou ya mwana bouté auti koloba match esili après marche na bango ya le 6 novembre 48 heures après IDPS to kopesa mot d'ordre poto laksa siko banani baza bakonzi ya balabala binomo boti komona ndese joti koloba bosa la calme bana poto diaspora eloko robanga ezate biso nde toza bakonzi ya balabala toza na batactique ya balabala mutu akosabino te donc makambo to eza calme mpona makambo etali kolia secrétaire général Augustin Kabou ya oti koloba ntango tozokomaka na mois décembre tokolia mpe tokosumba désordre et puis mpona mutu babengi na kombo Claude Machala
Mais démocratie c'est le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. Soyez bango va marcher. C'est le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple. Bango c'est va marcher les 6. Au bongo si go démocratie wana oya yo elingi ko empêcher biso to marcher le roi bango va marcher. Te biso to bité que to marcher les 6 to bi après marche na bango les 6. Si ko to relaxa na face ya communauté nationale et internationale. Banani balingi fachi beton ou soit population derrière nani. Bon moment la démonstration de force. Plus de 4 millions de personnes bon bima na Kinshasa na ba ki simbi bon bima. Bon comprendre que non mboko ah papa tika na yo. Population nyonso la sima fachi. Bon ça calme. Après les 6 bon moment la vraie marche. Na ebisio boy gratuité tozana yango au monito monité. Te papa na ebisio boy. Information on peut ça 2 jours passés ba kenda ko kanga ba religieux na ntele na ba ban syndical ba peut ça bango mbongo pour ba boycotter loko etali rentrée scolaire momoni que simité donc il faut tous à la calme et puis na émission na mois de décembre to somba carton so na $10 ministre économie déjà aussi d'ailleurs confirmer yango donc marambuku ne sili tous ya denika di ma organiser le biso ba élection kuna mambo se sili au boy ba élection sans mokil na eux l'IDPS est prête pour aller aux élections so boy ba élection sans mokil no maram na bisoté na président satellite na lobiango to na ba élection au bon ce total la force na bino et au monde na te parce que muto peuple za rasimana est-ce que moi banga ba élection ozala et kozala te biso peuple asimana biso yango to na ba élection nomination de Nika di Mesali biso bien parce que tozo lingato kende en avant to lingi maramba dialogue te l'IDPS biso za ba légaliste to pour respecter constitution na kati ya constitution ba pesi mo konzambo ka 5 ans siko muto bino benga na kombo ya Martin Fayelunga na bi komoneza Keita baza na posa baba kisa fachi 3 ans ya pamba siko mo konza biso boyi alobi te ba confession religieuse de roi za 8 ya bo pona muto akozala mokonzi ya seni ya centrale électorale baponi dedika di mama beza wapi yango moi to sepeli po nini maponomi kosalama et puis expertise na ezali démontrer na niveau national pe international eza kobomba te yango na ebisi ba diaspora nyonso peuple congolais to za calme après les 6 CGC déjà tu koloba to kotambola to tambola kalame to kotambola papa na deza pamba IDPS abosani ba tactique à terrain te donc to za calme nga président satellite dans lobby après les 6 Kinshasa ozala inondé na bato na bomona te bataba 4 mètres bo mabaki simbi bo tu na so ba uti wapi